Totalaki leader na biso Werrason, aza grand leader oyo asali mosala moko kitoko lelo na musique africaine. Aforme bana, aforme bamusicien depuis na Wenge 4x4 BCBG ti lelo na Wenge Musique ya Maison Mère, acontinue toujours koforme. Nde kaka balobaka ke on reconnaît de beaux arbres par ses fruits. Nzete kitoko, bayeba yango na bambuma na yango. Werrason nzete kitoko, bambuma na ye eza ba Didier Lacoste, ba Emelia, ba Alain Pela, ba Manda Chante, ba Frère Richard de Poule. Eza na bato bazalaka na position na kote batindaki voice, bango nde mutu bazwi voice, bamemi kuna. Oyebi, boyebi ye, garçon nini oyo tozalaka nde na Maison Mère, oyo babinisaka binisaka ye na baconcert ya bato wana? Ka ye nde moto amemi yango, ka ye nde moto abimisi yango, alakisi bango position. Etala bato wana baaloba boye boye boye, c'est ça. Artiste Ferre asala mabe. Asala mabe nzembo wana, malgré atanga ne komba président Werrason te, mais façon ayembela image ya mutu. Nga mpe naloba ti nzembo wana ayemba, en tout cas eza nzembo ekabolaka ye na bana Maison Mère. Aloba bosolo ndenge président Werrason azwai na Wenge loka na epekisa ye ti alobaka cofondateur wana. Ocomprendre, ye aza cofondateur te, aza musicien lokola bamusicien nyonso tu. Ocomprendre, oyo babandaki na Maison Mère. Sankara de Kunta par exemple, si tu Ah, ye aza mwana Wenge esu te, ye akóma ne déjà moto amaster na ye te, yo yebi te. Oh, yo longola Sankara de Kunta. Alongwa kala, akima kutu, azonga déjà échafaudage na Poto. So boluki visa, bozwi yango te, donc ye azala na mokanda RACP. Yango ntango obengaki nga na émission, lobai na oya te, oza moto ya Sankara, lobai na yo. Okomisa moto ya Sankara te. Mais oza moto ya Sankara mpo. Okomisa moto ya Sankara te, na moto ya Nzambe. Yo okomisa moto ya Sankara ndenge? Bosala ne baémission trop, namonaka yo. Oui, soki actualité. Bana Wenge, bana Wenge, bana Wenge, aka suki bamusicien vocal ya Sankara na album ya Wenge. Sankara, Sankara asala mpe ebele na Wenge Muzika. Bon, vocal, yemba vocal ya Sankara na Kingusa Pipa. Ayemba te, mais alobela Wenge, abunda bitumba 40 45. Yaya, omoni baFerre, banani, bajani, baEmelia, banani, baa bato arespecte. Après confinement, réouverture ya Nganda Taba chez Jonga de. Awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Jonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko, chez Jonga 2. Weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te, na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka ya bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs Emeli alias de Mingongo. Ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau différence ye na Oui, frère, Babi Tchonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Chez Tchonga. Soki olingi osala baréservation, obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Jonga de, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soin. ONG Avenir pour tous, APT en sigle. Nous vous présentons le service de nos boutiques online. Nous avons une boutique aide alimentaire et une autre boutique Easy Cash Turquie prix de gros. Dans notre boutique Easy Cash Turquie prix de gros, nous vous donnons la possibilité de faire vos commandes en ligne. Nous fonctionnons avec beaucoup de boutiques qui vendent des habits en Turquie au prix des gros. C'est pour vous faciliter de faire vos commandes au niveau de Turquie au prix des gros. Ça ne sert à rien de prendre le visa pour aller acheter les habits en Turquie. Vous pouvez donc commander à partir de notre boutique Easy Cash partout où vous y serez et ce sera le même prix et dans peu de temps, vous recevrez votre commande. Pour faire vos commandes, allez-y sur notre site web. Tapez www.easycashinternational.com. Vous trouverez les catalogues de nos articles comme habits, chaussures, etc. Et tout ce dont vous avez besoin. Ensuite, vous pouvez nous contacter à partir de nos coordonnées. Pour la boutique aide alimentaire, vous pouvez acheter des aliments pour vos familles à Kinshasa. Et l'ONG Avenir pour tous effectuera la livraison à domicile, sans condition et en toute sécurité, partout dans la ville de Kinshasa. Pour passer la commande de provisions pour vos familles, tapez www.avenirpourtouscongo.com. Vous trouverez toutes sortes d'aliments qu'on vend à Kinshasa, comme poulet, riz, farine de maïs, huile, etc. Faites votre choix d'aliments, ensuite passez au paiement. Utilisez votre carte de début ou Mastercard ou encore PayPal. Au moment du paiement, mettez l'adresse du bénéficiaire du colis à Kinshasa ou en Angola. Vous allez recevoir une notification de votre commande par votre courriel électronique. L'avenir pour tous effectuera la livraison au dit endroit. Vous pouvez aussi envoyer de l'argent pour vos familles, vos proches ainsi que les orphelins, en Angola ou en RDC. Pour tous vos transferts d'argent ainsi que les donations, veuillez visiter notre site web. Tapez www.avenirpourtouscongo.org. Vous trouverez une note technique qui vous permettra de créer un compte pour faire vos transferts d'argent ainsi que les donations. Et ben voilà, Turquie na kati ya Kinshasa, solution ya ba Congolais emonani na kati ya Avenir pour tous. Oyebaka na Easy Cash, nayebisi bino ba même prix de gros ya Turquie ezosalema awa. Pas besoin de billets, non plus de visa. WS Prod présent la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Accompagné de son groupe, Cultura PIV, ils seront à l'affiche au centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan. Où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser! Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Semai, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Vous informer, c'est notre devoir, mesdames et messieurs, de savoir très nombreux devant vos postes téléviseurs, vos téléphones, vos tablettes, même en train de monsieur. Merci pour votre fidélité, votre confiance que vous nous faites à chaque moment, à chaque instant, à travers nos émissions, mesdames et messieurs. Continuez de vous abonner. Faites abonner les autres qui ne sont pas encore abonnés. Comme d'habitude, je vous amène des invités du jour aujourd'hui. Je suis avec Mwana Mboka, puis Roger, Nazongisi encore le Afrique Info, parce que makambo ezali, il a parlé en tout cas, toyebi que actualité ezodomine surtout côté ya Wenge Musique ya Maison Mère. Tobeta nani masolo affaire Voice, tobeta masolo ya Wenge Musique ya Maison Mère, tobeta masolo ya concert ya le 23 oyo eza na même ligne. Voilà, Ozenga, merci pour la confiance, merci d'être là derrière la caméra, merci à Chaton Kolo, Maël Sadiki, ainsi qu'Afrique Info Mobimba. Voilà, tu es avec nous. Bonjour Puis Roger. Bonjour Divine la star. Bonjour na Afrique Info. Na batutu baotala ngai, notamment na son excellence monsieur l'ambassadeur de la paix Lombe Mobali ya Noël Ngiama Makanda Werason, na mama pasteur mama Sideji Mampata, bato nyonso baotala nga bureau na biso. Nazomona bongo le CG Junior Katakata, nazomona Dr Pichu Musungu mon directeur, Sony Kamana le manager et tout le monde qui constitue notre orchestre, sans oublier le chef Papi Kakol Sebondo Machine et mes collègues porte-parole Papi le Prince Sediko, et sans oublier Adrisha sénateur na kati Angola, et par là na mon appel Élysée Nani mutu na ngai CPI quoi, donc CPI esika oza bambote ebele quoi. Porte-parole, osalue baporte-parole, namoni obisi Diko, osalue Papi le Prince, osalue Sankara de Nkunta te. Tobanda nao na actualité, yo olingo bandanga bacuki. Non, nacuki te, natuni yo nde question simple, naza sans arrière pensée. En tout cas, eza droit na ngai ya kociter bato na cité, mpo na cité mpe te bazalaka ya bongo. C'est très bien. Alors, tout maintenant, masolo ya concert le 23. Et c'est préparé déjà nini, parce que concert ya Zénith de Paris erataki, bato bana soif to biki bana poto ebele pe bon, il y a déjà, parce que mais et c'est préparé déjà bonne ba répétition bandi pour na concert même. Bah oui, donc merci pour la question. Bana maison mère, pas question de distraction net aux aliawa. L'actualité est dominée sur dernier temps oyo. Actualité zara Wenge Musique à maison mère. Même la star Obeli na Panama ayebi que non, donc mikolo actualité zara Werrason. Donc après annulation à Zénith, na yebisa bino kaka banila inde Zénith, mais banila Werrason te. Werrason reste le phénomène de la musique congolaise, le phénomène de la musique africaine. Après ça biso sikoyo deuxième volume quoi. Donc mikolo oyo azo préparer hein, maramo boye azo préparer titre nango kaka Nzambe moto ayebi titre mambo apréparé mikolo, kombo nango Nzambe kaka ayebi. Donc même mpona déjà kosepelisa bafanatique na ye nyonso tout oyo bazalaki déçus mpona annulation ya Zénith, tobengi bino le 23 octobre, samedi le 23 octobre oyo, meilleur concert tobeta na Memling, hôtel Memling, hôtel Memling. Bande ezala hôtel Memling nano ezwa show oyo elingi ezwa te, parce que le phénomène akota hôtel Memling wana ekozala concert moko VIP, eza concert moko ya bacadre, eza concert moko ya bahonorable député, bahonorable sénateur, ezala concert moko vraiment ya bahomme d'affaires, bato ndenge na ndenge. Donc samedi le 23 octobre, toza na hôtel Memling, na salon Okapi. Donc na salon Okapi ya hôtel Memling, Werrason le roi de la forêt abengisi bino, boya ebele, boya komona eloko nini yango ye alingaka asala na Zénith quoi. Voilà. Bainvité baza toujours le même, invité oyo bazalaki, oyo ezalaki prévu bazala na Zénith, eza kaka bango. Papa, par exemple papa Nioka Longo, toyebi maman Mbilia Bel, eyaki prévu vraiment bazala na concert na Zénith de Paris, baza toujours invité na Memling. Bah oui, le roi de la forêt azo préparé eloko yango biso ke apréparé eloko moko bekomo nango Nzambe ka ayebi. Donc idée na ye eza koramener Zénith na Kinshasa. Très bien, malgré sala ya moke. Non, ekozala na Memling te. Memling kaka concert normal hein? Retrouvaille ya Werrason na bafanatique na ye. Mais à part wana, événement moko ezali oyo le roi de force se prépare, je crois ekozala na mama Ngebi ou bien na côté mosusu toyebisa bino. Le roi de la forêt alingi abeta mpenza ndenge apréparé Zénith, podium moko très professionnel, balumière, banini, donc bacondition nyonso to oyo ye aza nango besoin. Mais wana ekoya après. Mais concert à Memling eza concert moko, je vous dis, eyaka retrouvaille ya Werrason na bafan na ye quoi, bagrand cadre lokola balumu Mbedi le Baoba na baanu le Congo nyonso tu bakoya, e ba PDG Malum Avoka Arme Fatale bakoya, bato lokola ba Brino Lubika Mbonga propre aza mpe na kini, ba M22 Business, Fiston Ituku bakoya, na ba Serge Makila le dragon de la monnaie. Wana deya bainvité pi Roger, mpo mokolo wana tokoyeba na relation, mokolo wana tokoyeba na relation. Donc biso tout, motu na moto akoinvite. Sikoyo ngai na koinvite badivine, ngai na koinvite babalbine Ipanga, vrai chéra mboka, ngai na koinvite mpenza baprésident Darli Mongu, le manager brésilien. Donc vraiment de samedi wana ekozala mpenza putulu makomata, makala makotikala. Très bien, putulu ekomata, makala ekotikala. Pi Roger mwana mboka, bana Wenge tout, bana Wenge tout. Mais tu es belle hein? Merci. S'il te plaît. Mindre lo mo bekangamaki. Ok, merci. Déjà, bana Wenge bakodéplorer, bakoloba comment se fait-il bana mosusu ya Werrason, oyo ya Wenge Musique Maison Mère, bazoyokana te na Wenge to na Werrason le roi de la forêt, mais en même temps Papi Kakol oyo aza chef d'orchestre na bino akoswala na bango, et puis aza na kati ya dynastie, par exemple Ferre Gola aza na kati ya clique ya bana oyo Werrason na bango. Mikolo oyo mpenza to mikolo te to ça fait très longtemps, température pene eza malamu mingi te, mais chef d'orchestre na bino oyo aza numéro 1 ya Wenge Musique ya Maison Mère. Akosolola na bango. Qu'est-ce que tu peux dire par là? Divine, pour répondre à cette question, vous devez savoir que makambo olobi eza makambo ya kala, ya antiquité. Donc actuellement, Werrason na bana na ye tout ya Wenge baza même moral, tout à l'exception de personnes. Donc baancien nyonso to ya Maison Mère, baancien surtout ya Wenge na minute oyo, vraiment na le roi d'Afrique baza même moral, parce que bitumba na ngai na Papi le Prince, tobunda yango wana koprôner amour du prochain. Nous avons prôné l'amour du prochain au sein du clan Wenge. Totalaki leader na biso Werrason, aza grand leader oyo asali mosala moko kitoko lelo na musique africaine, aforme bana, aforme bamusicien depuis na Wenge 4x4 BCBG ti lelo na Wenge Musique ya Maison Mère, acontinue toujours koforme. Aza moto azomérite honneur. Ndenge balobaki, on reconnaît de beaux arbres par ses fruits. Nzete kitoko bayeba yango na bambuma na yango. Werrason, nzete kitoko, bambuma na ye eza badidier Lacoste, baemelia, baalain Mpela, bamanda Chante, bafrère Richard de Poule, babindombe, bajdt Mulopwe, baeboalotin procureur, bafabrigas, bahéritier Watanabe, l'homme de mi-ange, badéplique, tu vois. Donc baartiste tout wana baza babon fruit. Lelo oyo nani yango oboyaki bana wana nyonso? Moto bakanga musique lelo, nganda nini yo oleka lelo na Congo ou bien na Afrique, otikala koyoka soit Héritier azobeta te, soit JDT nzembo ezobeta, soit frère Richard de Poule, soit Emeli Elias, soit bato tout wana na tangi? Cela veut dire, tout ça, ça fait l'honneur du clan Wenge. C'est le Wenge qui gagne toujours. Notre clan eza clan moko spécial. Clan Wenge eza na bacombattant, eza na bagénéraux ya makasi. Donc pour l'instant, bango to wana ba même moral na ve na bango. Preuve ane, ntango Werrason a préparé Zénith, ils étaient là, basalaki bavideo, ah, balakisaki amour na bango na président na bango, basalaki bavideo, basouhaitaki ye makambo ya bien. Malheureusement, Dieu a décidé autrement, omona. Donc ils étaient vraiment même moral et jusqu'aujourd'hui. Puis Roger Mwana Mboka, qu'est-ce qui se passe au sein du Wenge Musique à Maison Mère? Parlons un peu du clan Wenge, Bana Wenge et groupe d'accompagnement Fally Ipupa. L'autre fois, tout le monde a qui Aimé Alias, Aleki a tenu des propos qui trop dur envers Fally Ipupa. Et aujourd'hui, tout le monde a voice ebimi entre Sankara de Nkunta akoma kokumisa ami d'enfance na ye, akipaka lisusu Wenge Musique à Maison Mère. Bon, en tout ça, je voulais juste te dire, mais oyebi yango, oza au courant nango, oyoka bavoice wana quand même? Ouais, Divine, awa bavoice wana nakotindela mpe so oza nango besoin. S'il te plaît. Nakotindela mpe bavoice yango so oza nango besoin, mais nayebi ke oza journaliste monene, obanda mosala oyo lelo te, ozali chroniqueuse moko. D'abord ozalaka belle, ozala mpe mayele. Non, mais ere akolobela ke ye akoma kokumisa ami d'enfance na ye Sankara, akoma kokumisa ami d'enfance te, ami d'enfance na ye oyo biso nyonso toyebi ke Sankara akumisa yaka nani? Eza Fally Ipupa. Non, monsieur Tungi aza na baami d'enfance ebele. Banino Bamvwemba baa baami d'enfance ne, ocomprendre? Ngobila mpe ami d'enfance na ye. Oyo akumisaka mingi biso. Bablaise Élément baa baami d'enfance na ye. Pourquoi bino bomoni wana nyonso tu te? Olingi incrimine nkombo ya mutu moko be na kati wana. Yo makanisi no eza makanisi ya Papi Kakol te. Tovoile la face te. Eza bavoice oyokani, bato nyonso bacomprendre yango na ndenge bacomprendre, biso nyonso toyoki yango. Yo nde comprendre na ndenge wana. Komema bato bacomprendre na ndenge na yo te. Compréhension na yo etikala ya yo, ya bato mosusu mpe etikala ya bato mosusu. Kakol aza na droit ya kodénoncer yei main noire na baaffaire na biso. Quand on dit main noire, on cite personne, ocomprendre? Il a cité personne, atangi komba mutu te. Comment yo olingi okotisa komba mutu na makambo soki lelo soki bamemi? Je suis pas la première. Non, soki bamemi yo lelo devant juge. On n'est pas de petite fille, toza bana mike te na bato baolanda biso ba bazoba te. Yeba ke, yeba que la loi ne dit pas ce que toi tu penses. La loi nous dit: amenez les preuves tangibles oyo qui est réellement. Papi Kakol a cité les noms ya moto oyo ozokanisa. Baotuna mpenza: est ce que tu es sûr? Oyoka mpenza ke Kakol atangaki nkombo wana? So obi oui, alors prouvez nous. Baotya voice ya Kakol yango wana pum. To na bamaître Cédric, ndenge avandaka, navanda na baavocat, bamaître Cédric. Nga nazalaka na sololo wana, excellence Guy Lwando Mboyo, mokonzi. D'abord aza nanu avocat d'affaires. Mais bavoice wana, nana okobimisa yango? Bateyaka biso non, tosisa likambo yo olobi ke atanga komba moto. Mais toza kaka na kati ya bavoice. Donc pour dire que Papi Kakol atangi ne komba motu te, botika kozwa makanisi na bino, bokomisa yango Papi Kakol. Pour répondre à cette question, bavoice wana ebima ndenge nini? Eza trahison ti ya trahison. Lelo tozomona mokonzi ya mboka, son excellence Félix Antoine Tshisekedi, azobunda fort mpo na état de siège. État de siège ezobunda fort, aza na mposa guerre esila, la paix ekota. Mais omona état de siège esala oyo kaka kote kuna o sabotage mo esalami. Oh, bato basutuki kote kuna, elo mo esalami. Pourquoi? Parce que il y a des traîtres na kati ya famille, oyo comprendre. Donc voice ya maison mère ekoki kobima libandaka par un natif de maison mère. Eza groupe ya Wenge Musique ya maison mère to eza groupe ya bafan to nini? Kasi eza groupe ya bafan ya maison mère. Biso mpe bapiroge tozalaka na kati, bato nyonso ti oyebi bazalaka na kati, ocomprendre. Donc eza na bato bazalaka na position na kote batindaki voice, bango nde mutu bazwi voice, bamemi kuna. Tozala bato, toza oza leader d'opinion, olobaka déjà, bato bayokaka. S'il te plaît, bato oyo banani batindaki voice na bato? On comprend rien par On comprend que mutu oyo ya biso tozalaka nde na kati ya maison mère, na bagroupe ya maison mère oyo asololaka. Ah mama, olingi nasala publicité? Ngai nalingi makambo otanga bakomba bato te, mpo na osala moto publicité awa te, mais oyebi bien. Moto boza na baguerre na ye. Garçon nini oyo tozalaka nde na maison, mais oyo babinisaka binisaka ye na baconcert ya bato wana. Oyebi ti, boyebi ye. Donc ka ye nde moto amemi yango, ka ye nde moto abimisi yango, alakisi bango position etala bato wana baaloba boye boye boye, c'est ça. C'est ça, tu penses? Mais c'est ça, réalité yango wana. Mais yo olobi nanga, qu'est-ce qui prouve que eza Papi Kaka oloba? Mais qu'est-ce qui prouve que kaka ye moto? Ce qui prouve que eza ye, parce que ye nde moto azalaka na bango, ye nde akumisaka bango, ye nde akendaka baconcert na bango, ye nde na contact na bango. Voilà preuve. Très bien. Merci, je tiens à saluer José Moulumba, le plus mignon, le plus élégant de la ville de Birmingham, mon papa chéri, je vous aime beaucoup. Et ainsi qu'à maman Béni Penda Moulumba Barcelone, Jean-Louis Keba de Londres, Congo. Ah, mm. Bamulumba, Bamulumba. Nga mpe napesa ya Jimmy Belau na Jobour bambote ebele, ya Gauthier Mascotte, pourquoi pas na Fule Lukisu na Chine, Fule Lukisu le chinois noir, bazalaka na Bruno Lubika mbonga propre, napesi bambota trop na Shel Dantsuku, la belle de belle. Mais ya na voice wana tomonaki. Na félicité Nora Pelenda, concert na bino abali. En tout cas Nora Pelenda na Allemagne, félicitations na part ya ndeko na yo quoi, ouais. Très bien. Alors toyoba no makambo ya voice oyo eza pene ya minene, ya mama minene ya mpe Roger mwana mboka, motu moko ande korépondre wana na nsima ero bande kosala mo bachange de parole na yama ezalaki nani? C'était qui encore? Non, yo oyokaki, yebisanga ti. Non, mais ngai yo toyeba bato bazali na kati, biso toyoki kaka voix, mais toyebi la personne te. Non, ezalaki fanatique moko incriminé Kakol. Kakol pas répondre eti okomba ezalaki lisolo ya ndako, fanatique na artiste na ye. Fanatique mpe apesi nini nini na ye ti doléance na ye. Papi Kakol lokola azalaki concerné na doléance yango, ye mpe asali défense, ase défendre mpe. Omona, il a parlé, ekoka kosukelaka biso moko wana mpe ndenge ezalaka nango, parce que depuis kala mpe tosololaka, depuis kala tosololaka makambo ebele na kati ya bagroupe na biso, ebimaka te mpo anika lelo eyebima. Ekozala. Eza deja. Roger fan wana koloba, je sais pas so aza fan to aza membre ya Wenge Musica Maison Mère na ndenge poto, na ndenge mikili, mare koloba ke alandi Ferre Gola et pas Jean-Marie Kassamba, il sentait la haine, donc haine sur haine, façon ya kolobelela Wenge Musica Maison Mère to le roi de la forêt ezalaki par rapport à haine. Mais après, Kakol se bondo ya machine akoloba que asenga Werrason le roi de la forêt ke akenda kota na dynastie, Wera ndima. Mais bana Wenge bakotraite de kondima wana, on dirait eza 12. Atala intention na ya Kakol, atala idée ya Kakol, atala soki okende to okende te. Ton point de vue par rapport à ça? Ben, s'il dit que atalaki réaction Ferre et pas Jean-Marc Samba, que Ferre aza soki na haine, ben moi je préfère vivre avec un diable que je connais au lieu de vivre avec un ange que je ne connais pas. Quel est l'ange que tu connais pas? Je ne sais pas. Ce qui réellement Ferre aza haine. Au moins toyebi que Ferre aza haine. Toyeba ndenge nini tovivre na ye. Voilà. Bana Wenge, tel que moto ande kosala bavoice wana toujours, parce que ye alobaki mpena mingi, alobi en tout cas mpona Wenge balimbisa Ferre Gola, il faut alongola image wana to alongola, asupprime na bayoutube na ye, na baplateforme nyonso téléchargement, place atia nzembo ya Vieux Jaloux. Esepelisaka bana Wenge te ti lelo. Est ce que Ferre Gola asengeli yango pardon mpo tozongisa ye na Wenge, tozala na ye ndenge tozalaka na ye? Et puis Kakol akodiminuer Ferre, akodiminuer Werrason, akokumisa Ferre Gola. Ah te, tokende gauche à droite te. Nabengi ye fanatique wana aya samedi le 23 octobre na même ligne. Répondre d'abord à mes questions. Mais nabengi ye mpona alongola baéquivoque, bamama to akanisa aya. Nzembo ya Vieux Jaloux en tout cas nde dérange bana Wenge Musica Maison Mère. Alors omoni artiste Ferre asala mabe. Asala mabe nzembo wana, malgré atangani komba président Werrason te, mais façon ayembela. Image ya mutu. Nga mpe naloba ti. Te, nga na kati yo te, naoloba nde nazo démontrer yo, parce que okonier nyonso tout. On y va. Poser la question, nga na répondre. Vas-y. Nayebi bien ke nzembo wana ayemba, en tout cas eza nzembo ekabolaka ye na bana Maison Mère. Maza mutu ka achangeaka te, ka ezaka imbécile, ocomprendre? C'est l'imbécile qui ne change pas. Mais aza mutu, natala bainterview na ye, comment alobaka bosolo, ndenge président Werrason azwai na Wenge, ndenge aloba yango. Mais eloko kaka na epekisa ye ti alobaka ki cofondateur wana, ocomprendre? Ye aza cofondateur te, aza musicien lokola bamusicien nyonso to, ocomprendre, oyo babandaki na Maison Mère, tokobosane te. Mais mutu nyonso tu na mokili, mutu na mutu aza na ndenge na ye akoki kos'excuser, ndenge na kosenga pardon. Soki Lacoste ayaki afukamaki na la zamba, c'est pas tout le monde mpa koya ofukama. Le mosusu Ferre aza na idée na ye ke non, na album na bango Dynastie wana basangani bango. D'abord, l'album Dynastie, c'est l'honneur de Werrason, so oyebi te, parce que na album Dynastie ezaka les anciens de Werrason basangani, donc kombo kaka ya Werrason ebima wana. Au moment où Werrason Nimo n'est pas d'accord avec la dynastie. Aza d'accord te côté nini? Yo tunaki question, tuna Virginie Manganga. Président Werrason alekaki pa Virginie Manganga. Virginie Manganga atunaka ye, aloba c'est une très bonne idée. C'est une très bonne idée. Ah, aloba eza bonne idée. Aboya yango te. Bakosepela te ndenge Kakola aza, ezolakisa ke. Bana Wenge yango banani? Yo nde ozosepela te. Kunta par exemple, si tu veux. Ah, ye aza mwana Wenge esu te, ye akóma ne déjà moto master na ye te, yo yebi te. Oh, yo longola Sankara de Nkuta. Alongwa kala, kima kutu, azonga déjà échafaudage na poto. Ah, ozomona makambo nika naloba kaka. Ah. Moto ake vacance na poto. Ake vacance ya nini? Azongeli mosala na poto, mama. Babi nyonso boluki visa, bozwi yango te. Donc ye azala na mokanda RACP. Yango ntango obengaki nga na émission, nalobaki nakoya te, oza moto ya Sankara, nalobaki na yo. Okomisa moto ya Sankara te. Oyo tuna baquestion ne mpona. Naotuna baquestion na ye te, yo nde moto olobi yango na expliquer. Mama. Nga na moto ya motu te. Pi Roger, Pi Roger, s'il te plaît, s'il te plaît, respect nga napesa, kozongisela nga. Mais oza moto ya Sankara mpona tona. Masankara moto ya Sankara te, na moto ya Nzambe. Yo okomisa moto ya Sankara ndenge? Bosala na baémission trop, namonaka yo. Oui, soki actualité ezosenga nabenga ye, na obenga ye nde nabengi yo mpoza ya. Bango kotuna baquestion na ye te. Bana Wenge, bana Wenge, bana Wenge, ngaka suti bamusicien vocal ya Sankara na album ya Wenge ezali. Sankara asala mpe ebele na Wenge Muzika. Bon, vocal, yemba vocal ya Sankara na Kibusa Pipa. Ayemba te, mais alobela Wenge, abunda bitumba 40 45. Yaya, omoni baFerre, banani, bajani, baEmelia, banani, baa bato arespecte mpo so lelo ke bar oyoka bavocal, banzembo na bango, bavocal na bango, banini na bango na kati ya maison. Mais vocal ya Pi Roger eza nini? Vocal ya Papi le Prince eza nini? Ya Sankara eza nini? Oza avocat te, mais guerre eyaka, ezalaka bino nde ntango mosusu bobunda, bamusicien batikaka. Mama na ngai, to évolue. Ngai na ye awa mpo nayebisa bato, le 23 octobre toyaka na nini, na même ligne, toya omona qu'est-ce que Werrason abombeli bafanatique na ye. Je ne suis pas venu ici mpo ozongisanga kaka na bamakambo ya kalakala. Eza mambo ya kala te, yo nde ozoloba yango, nazozongisa yo heure yo oloba ke vocal ya Sankara eza nini. Sankara abundi mpe. Oyo moto obimisa nkombo na ye. Moi, je suis pas venu ici pour parler de lui. Parlons un peu de voice ya Celeo Scram contre Héritier Watanabe. Oyokaki yango? Nayokaki ndenge aotonga na ye, aza moto. Wenge na Wenge, Wenge na Wenge, Wenge na Wenge, baoboma na Wenge. Et pourtant, ah, Werrason, le roi de la, Werrason, le roi de la forêt, homme de la paix, ambassadeur de la paix. Lui, il aime la paix. Mais bana na ye, bakitani na ye, problème sur problème, bakotonga na bango na bango. Mamba, Wenge bokomisa yango spécial te, ondire na bandako mosusu. Eza orchestre monene. Na mabeno nde olinga na répondre ta. Il faut poser moto question. Nga na otika tranquille, opose yo mpe tika tranquille na répondre. Te, mpo ere olobi ke makambo ya Wenge tokomisa yango na biso, eza orchestre monene. Na répondre, nazongisi yo ke eza orchestre monene, yango tokotaka. C'est bon, avance. Na famille nyonso tu makambo ezangaka te. Kotongana ezalaka, koswana ezalaka, kobongisa ezalaka, mais singa famille ebendana mekatana te. Héritier Watanabe, Celeo Scram, o nanani nanana, baza bato ya bana ya Werrason. Ata batongani, etali bato ya libanda na nini? Bato mosusu baa na kati ya maison, me baotonga Werrason. Aleka mpe na TV, alobela Werrason, me na bakuzu boye aotumba na ye. Ebongo bango balongwa, toyoka ebele, toyoka mpenza ke ah, moto mpe abosisi émission, banini kotonga président. Oyoki kaka be comprendre ye, baza na bango ti. Est ce que tokomisa yango problème? Non. Donc soki sele yo bazwi, azotonga Héritier, azotonga nani wana, sikoyo il faut tunaka Héritier soki akokangela ekanda to olimbisa ye. Mais mpo na yo, conseil okopesa bango vite fait? Na opesa conseil kaka, tongaka esu te. La vie eza kaka ke ntango ovivre na motu, so oza ne bien, ozala ne bien ya te, ozala ne bien na TV na kuza otonga ye wana bien te. Tolandi émission ya Koffi Olomide, le Quadra Koraman de Boloking, soki ameli babetaka likofi te. Legende ya mboka na biso, Koffi Olomide, akoloba ke Wenge de ekutaki na ngbene na ye, mais bato ebele bakombata ye, eza Wenge. Ton point de vue par rapport à ça? En tout cas, naa na question te, na réponse te, hein. Taka bakombo oyo obengi wana, bakombo ebele oye mwa mibenga wana. Donc respect na vie wana, respect mpenza na vie. Oyebi ke toza na besoin bavie wana bazala, parce que bango babibliothèque quoi ya musique na biso, azomérite barespect ebele. Mabe ya mokolo batanda yango na miso ya bato te. Respect na vieux. En tout cas, pensée na ye ezalaka pensée na ye. En tout cas, napesi ekuti mbote ata biso. Merci, Pi Roger, mwana mboka. Pi Roger, question naza nango eza lisusu: comment bamisi ya Wenge boyebana lisu te? Et pour autant, Wenge oyo biso toyeba ya Wenge, otali bomoni Héritier Watanabe, otala bomoni Didier Lacoste, otala bomoni Ferre Gola, otala boye omoni de Bogar, otala boye omoni Deplick Pomba, otala boye omoni Ebolo te, omona boye otali Olivier. Donc bamusicien na nyonso toyebi, Fabregas, maestro kuna, n'en parlons pas. Mais lelo Wenge, bamusicien bayebana, baoyebana lisusu mingi te. Nga so nakotangi bamusicien ya Wenge oyo nayebi Jamaïque kaka yama déjà moto akala ye déjà, tolongola ye mpo aza déjà moto akala ya danger. Bamusicien Wenge baoyebana te. C'est dû à quoi? Balingi su télévision te, baza su na succès te. Wera alingi kopesa bango su chance bayebana te. Ndenge bando oyebanisa Héritier alekisi boye na liboso ya podium, ça c'est Héritier Watanabe, eza nini? En tout cas, napesi na mbote na le docteur Hugue Malongi, maboko majorette, moto moko bien. Docteur Hugue Malongi, pesi bambote ebele. Selon nga, eloko namoni eza ke manquement ya baproduction na poto eza la base ya mambo ebele, parce que bamusicien bandaki koyebana mingi na baproduction ya poto. Même ata Wengele tobandaka awa, bayebana nao te. Maison Mère tobanda na ebandeli, bayebana nao te. Mais l'heure baye koke poto, oyo bakende babandela na Londres na baconcert ya poto te, ya liboso bayebana, parce que na album ya liboso, Ma Chantal, le roi de la forêt apropulsaka bango, atanga bakombo na bango nyonso tu. Ntango basala Ma Chantal, bavocal na bango tu, le roi de la forêt azotanga kombo na moto na moto. Ebandi na Ferre, Ferre Chair de Poule, eke na Lacoste, Lacoste, hein? Eke na Adjani, Adjani. Et donc le roi de la forêt déjà apesa makambo na nde bayaki kokesi baconcert ya poto. Donc déjà na ba palais de sport wana, déjà le roi de la forêt azobimisa bimisa bango. Soki otali mpe suivi, donc eza mingi marketing ya bamusicien esalama mingi na baalbum, na baproduction ya poto, mpe baproduction mingi ya ba bal populaire, ndenge nga namona. Mais bamusicien biso lelo bayebani peut-être. Yo olobi ka Jamaïque, yo oyebi te. Café Roum aza wana, le doyen Igo Sente Kata Fumbwe aza wana, mpongo Sara Solo. Ah, ebongo Parfum d'Hiver ola oyaka baconcert na biso te. Ebongo Jenny Atula Dinara, ozo ignore, ozo ignore. Mais nazo biso bato nga nayebi te. Oyo nayebi yango wana, naotanga te, papa na nga, nayebi bango te. Ah bon? Wenge, comment se fait-il Wenge Musique ya Maison Mère oyo toyebi orchestre monene, mais Wenge, est ce que il faut kaka production ya poto po? Bon, tangelanga orchestre oyo bamusicien bayebana, tangelanga lelo. Baprogramme ya Wenge eza ndeni? Tala Sankara mingi. On y va. D'abord un. Pesa baprogramme. D'abord un, ngai nde toloba nano ndenge moko te. Ye aza comédien, ngai naza communicateur. Ye aza grécomaine, ngai naza informateur. Donc toza ndenge moko te. Donc malgré tolataka, eza lokola lisolo ya pilipili na tomate. Malgré tolataka varese moko, mais tobetaka ndenge moko te. Pilipili na tomate? Yo nde oyeba. Donc Sankara nde mta pilipili mpo ya swaka mpenza. Mais na sauce babengaka ye te. Oh, babwakaka ye mpe vite fait. Te. Asala décor moko boye wana. Nabia bato, attention, bakobenge te. Puis Roger Mwana Mboka apesa baprogramme ya le 23 déjà, eza ndenge? Bah oui, donc samedi le 23 octobre, toza la même ligne. Après wana, topesa bino programme oyo nayebisi bino, oyo le roi de la forêt azopréparé makambo bien. Après, na mois de novembre, tokokende États-Unis, tokebeta na Texas, na Dallas. Après wana, tokoke Suisse. Donc décembre, keba, toa na Suisse. Donc après sikoyo nde tokosalela bino eloko babengi 2021. Déjà eza en chantier, le roi de foi déjà aza na studio. Et par là, naza koprésente bacondoléance na ngai. Nazolela le grand mécène Mamadou Warisho. Oyebi ke Mamadou Warisho atiki biso? Oh. Ah. Quel jour depuis? Lelo kaka na ntongo tozwi sango ya mabe: le grand mécène, mobali ya mama Bibi Chamala, akufi. Donc le boss Mamadou Arisho, que ton âme repose en paix. Aza vieux oyo en tout cas atiaki nga loboko ntango nakufelaki, elongo na mwasi ne Bibi Chamala. Babenga nga mpenza 5 heures du matin, Pi Roger eyaka na palais na 7e rue na Limete, bapesanga enveloppe ya contribution. En tout cas, lelo ye mpe akei, nazolela ye, tikaka molimo ne mpema na kimia ya nzela ya bato to. Très bien. Molimo ne pema kimia, nous sommes arrivés à la fin. Puis Roger, pesa ba salutation nous rapidement pour toucher. En tout cas, ba salutation nanga d'abord et pas divine, moi c'est kitoko. Merci. Matama elemba lokola pomme de terre. Napesi yo mbote trop, nalingako trop, hein. Malgré oswanisanga kaka. Non, tozala nga na yo bon, elekaka bon na plateau vie. Ah ben oui, hein. Ah ben oui. Donc bato mpe baswana mingi, balingana mingi. Exactement. Donc napesi mbote na ngai epai ya Bruno Lubika, mbonga propre. Vie na ngai Nike Kuba Mufinuku ya Funa. Vie na ngai Didier Nzau, fumu ya héros. Bambote na honorable Séraphin Bongo. Bambote na honorable Alita Chamala, Lesa Bana Congo. Bambote na ngai na Blandino Sako, Fondation Blandino Sako azosunga bato. Bambote na ngai trop epa président Darly Mongu, ingénieur Placide Wula Wula, tonton Kinkula moto na tembe masa na ngai, Serge Makila le dragon de la monnaie, pire sœur na nga moko Zuzu Zuzu Senga na Lyon, motema ya père Hakim, boutique Sama Plam na Lyon, boutique Sama Plam na Kinshasa, ya Feli Ngonda, motema mère Adam. Donc bambota trop na Camille de Camille, président Dada Muzinga na États-Unis, Baby Sugar, bébé formidable, bambote na yo esika ozali. Vie nanga Serge Maloka, nabosani yo te, Yuyu Yuyu Lai Yuyu Etekiama, bambote na yo ya trop, ya trop. Na toa mpe na artiste Salomo Ngima Salomo Yaka. Donc artiste wana bomona auti kobeta featuring na danger na le roi de la forêt. Ye wana ye aza mwana Beni, avandaka na Este. Oyeba son esprit azala nango ya kosunga culture, surtout bajeune. Donc nde abetaki featuring na Salomo. Donc soki mpe mwa Toyoka Salomo, mwa eloko moko bobeti na oyo bobeti na prise. Mwana maya tamemi batone jemebisaka na cliente, kitisanga kilo eleki, susi na ye eza zuwa mbongwe, okungoli bolingo na nga na ganye eloko te, ata epeze kokanisa te. Soki okomise babiloko tobotolinga succès ya Nzambe, omituna olokoti nini. Ntango mosusu ndoke, ntango mosusu malade, mandefu ebalambanga mpo ezanga esika kokende te, mpo partout na nzoto baninga na ye bazali, mpo eza esika na ye lokola yanga motema ezalaki esika na yo. Kasero Mulianga Sumambwe. Ai mambwe. Mustafa Daudi ai mambwe. Ai mambwe. Yawerasone ai mambwe, ai mambwe. Très bien. Titre nango eza ya nini? To retrouve na baplateforme ya nini na téléchargement? Donc plateforme, titre yango eza Sambla. So okoti na plateforme, okomi ka Salomo feat Werason Sambla. Na page ya Igwe le roi de la forêt. Donc tobetaki pala, yo oyebi kaka masolo ya kunga. Donc biso kote wana tozalazalaka quoi. Alors bana ki na minute oyo napesi bino mbote, tozali donc talaka le 23. Wapi? Nautaki na province ya Nord Kivu, na précisément dans la ville de Beni. Je suis venu sous le haut patronage ya le big boss Kasero Muliangasu Motokas Gold ya Fula Tala te. Nde naza awa na Kini. Donc na minute oyo nzembo dezo ezobetama lokola biso toya bato ya babafle. Donc tozalaki nano babare efungwama, baboite esala, nde tozokotisa kotisa yango na molomolo kaka. Donc voilà, na minute oyo donc bana Kini, donc ya kosamba eza te. Le 23, donc le roi de la forêt akozala na concert monene awa na niveau ya Kini na même ligne. Donc bafanatique tu nyonso, baswahili nyonso baza na Kini, baya kosoutenir le roi de la forêt mpo ye nde makambo. Voilà. Bon, na ndenge ya Kiswahili, batoto ya Kini, bana Kini, na basalimia sana. Huyu ni mtoto wenu Salomo Ngima. Donc niko hapa Kinshasa sous le haut patronage ya le big boss Kasero Muliangasu Moto Kas Gold. Tulikia fanya featuring munene na le roi de la forêt, featuring munene. Je pense batu biko naona déjà ku plateforme de téléchargement. Je pense batu tu nyonso ya Kinshasa, merci pour na soutien na bino. Naambia baswahili yote ke le 23, le roi de la forêt Werason kuna concert munene hapa, concert kabambi, baswahili yote. Kujina Salomon Ngima mkuye tu soutenir le roi de la forêt, itakuwa ya maana sana kwa. Très bien. Toi, tu fais ta carrière ou soit oyo okota Wenge Musica Maison Mère? Bon, je suis avec mon orchestre, naza leader, naza na orchestre nanga na niveau ya Beni. Ya Beni. Donc Drago Musica eza wana, ba musiciens bazali, mais tellement biso bana Wenge oyebika Wenge, donc eza makila. Très bien. Donc biso tolinga tla Wenge depuis kala. J'en profite déjà na poser ndeko na question de quoi za d'ailleurs kota Beni. Lelo ba musiciens yo posa musicien ba ozwa problème au niveau na niveau ya poto, baboya babeta ba concert parce que baoloba Beni eza na guerre. Yo ozalaka na Beni, betela biso nanu sur la guerre wana, bato oyo baolanda biso, ba combattant oyo baocombattre musique ya Congo, culture ya mboka na biso. Mpona Beni. Mpona Beni, yo olobela biso nanu. Bon, Beni eza mpona désordre Beni, mpenza. Beni, je pense guerre ezali, mais compte tenu tozo remercier bato tu nyonso bazala na culture wana ya kosoutenir paix, mpo eza masolo ya paix, motu nyonso aza masolo ya paix. Biso nano bamusicien, omoni tosouffrir na eloko wana, mpo mingimingi moye tobeta mpe baconcert kuna ezala eza mpasi mpona biso. Alors tozosouhaite wana te, tozosouhaite yango te, mais toza na mposa toujours tosanganaka esika moko mpo culture na biso ekende liboso, surtout bana poto. Je pense bazolanda nga na minute oyo, napesi bango mbote ya pasa. Donc bango neti mpe baza kuna, merci na soutenance oyo bazosala, mais mingi mingi eza mpona bamusicien te. Guerre oyo Guerre oyo eza biso politique. Tokumisa yango ah, nde toloba. Eza masolo ya politique. Ezalaka pena bongo kuna mpe. Eza masolo ya politique. Nous ne sommes pas des politiciens, nous sommes des musiciens. Alors tokota kuna mpo musicien, rôle na ye eza kotransmettre message à travers la musique. C'est pour cela tozala kuna mpe tozokotisa ke na niveau ya mboka na biso, biso mpe totia mwa plus mwa liloba na kati ya développement ya masolo ya paix. Donc voilà. État de siège au président de la République atie déjà, esimbi kuna ou pas? Bon, état de siège, je pense ezali ezosala mosala nango, mais omoni eza guerre ebandaki depuis kala. Alors eza masolo ya molo molo, c'est-à-dire courage na bango na peuple ndenge bazosala collaboration, mpo omoni peuple soki asoutenir état de siège te, eza mawa, mpo omoni eloko wana elinga mpe collaboration, c'est-à-dire peuple ntango azodénonce, peuple ntango azosoutenir masolo, ezosala mpe eloko ya bien. C'est-à-dire message oyo na kopesa population, bazala soudé na FARDC, mapingama ekolo, mpo bango bato batiaka kimia kwa, mpo bango nde tosenga na bango mingi. En tout cas force na bango yango nde kotia mwa peuple bazala na kimia wana. Très bien. Mais est ce que affaire ya Beni wana ekozala l'un de raison eko empêcher bato, bamusicien lokola Werrason, bamusicien nyonso ya Congo, po tokolobela Werrason sikoyo parce que araté concert, est ce que ekozala l'un de raison ekoboyisa bacombattant na biso baza libanda mboka abeta concert? Bomoni masolo ya Beni eza masolo ya peuple congolais nyonso. Alors peuple congolais nyonso, masolo wana epesa biso mwa mawa makasi, mpo bandeko na biso bazokufa ebele. Alors tellement bayebi biso bamusicien tozala bamessager, tozala bamessager. C'est pour cela il faut topesaka mwa et plus mwa parole mpona lisolo wana. Je pense eloko kaka na kosenga biso bamusicien, faut tozala uni, tozala uni, tozala lisanga esika moko, totala makambo wana, tosola mpe na bakombata, totala nde nini tokoœuvrer na makambo, mpo omoni makambo ya politike, biso toza bapoliticien te, moye tokɔta mpenza na mozindo eza mwa epe pasi. Tokomi presque vraiment na suka, mais yo oza déjà musicien, est ce que nde ozolobake musicien transmettaka message na travers loyembo? Déjà oyemba nzembo moko ya kimia to ya kotransmettre message mpe bapoliticien ya mboka na biso batrouve mpe? Nayoki bien question, nayoki bien question te. Nalobi boye, yo olobi ke bamusicien batransmettra message na bango à travers loyembo. Yo déjà ozala na Beni, omona déjà bitumba, nomona nde bato baokufa, déjà oyemba pour que chef de l'État ayoka? Oui, toza na banzembo ebele biso tosala mpona paix, mpona paix. Oui, je pense nayembaki nzembo nini oyo, mpo nakanisa ngo mwa moke. Tokanisa baoyo bakufaki mpo na Kongo na biso e, Lumumba e, Kasavubu, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu, Mzee Laurent Désiré Kabila e. Likambo ya kokamwisa ngai ye, kokufa ya bato eleki mingi, soso mpe babomaka ngo na programme ya biso, ekomi kokata bakingo ya bato. Toleli ye minalia. Baautorité botala likambo oyo, kokufa ya bato eleki mingi. Donc banzembo toyembaki eza ebele. Alors c'est pour cela, donc makambo oyo ya poto ya bana diaspora, je pense biso bamusicien, eloko kaka na kopesa conseil, bagrand leader na biso basangana esika moko, bakutana mpenza, tosolola nano, tosisa likambo oyo, ekosala mpenza bien. Le roi de la forêt aza grand star, aza monsieur monene, il a tout prouvé na mboka na biso. Mapesi yo chance, yo oyebani te, mpo nga nayebi yo te par exemple. Mapesi yo chance ya koyemba na ye pembeni, mwa liloba mpo na ye vite. Bon, mpo na liloba, le roi de la forêt, je pense Asani Sasi, marché central, azolanda ngai na niveau ya Kisangani, sans oublier PDG Kasero Tubiamani, PDG Kasero Muliangasu, Jonas Kasimba, honorable Salomo Basikania, Mustapha Daoudi, papa national wana bavie na ngai. Nazo remercier mingi le roi de la forêt na chasse wana apesaki nga mpenza. Topaloli, eza esengo mpo moni baprovince kuna, toza bato oyo mpenza tokanga mabele, tobukabuka bastade kuna, mais na niveau ya Kini, oyebi ke masolo eza awa na niveau ya national capitale. Alors moto oyo alingai toujours présente nga, c'est le roi de la forêt, quoi. Alors napesi mpenza bacoup de chapeau, remerciement mingi mpo na ye. Donc c'est Sek Katakata. Junior. Junior Katakata, bambote ya to Papi Kangolo, Papi Kangole, Kangole, Kangole quoi. Papi Kangole ya machine. C'est bondo. Ya machine, c'est bondo, je passe. Ye pe a contribué ak ebele. A contribué ak ebele pona nga na studio. Pichu Muzungu, en tout cas Kankole ya machine quoi. Donc ezalaki mwa epe, tala kaka. Très bien. Très bien. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission déjà. Merci à Osé Galina. Oui, bato babwakami mpenza ebele, kitunga bato ezali, mais Remias Salo, la fidélité, en tout cas deux fois te. Sami Shota, moto alalisaki bango sendiri, aboteli bango patalo, koyi bango Delfe tuko tu, moto ayebi système ya baroulage ye. En tout cas nabosanaka ye te, mpo ye mingimingi nakutana na ye te, kwezwa konje te, biso mpe topalolaka si. Très bien, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci à tout le monde qui nous ont suivis. Merci à Roger Ganake d'ailleurs, la Kamodo Boakebele, et puis Roger Eric. Est-ce que Sombela Sula Bisanga yaki? Vas-y. En tout cas, matondi mingi na bino baso bopiaki matoi na ntina bolandi basango matali mwana mboka Werason. Lelo tobeti lontsotso na mambi matali basango ya elombe mobali mwana mboka Werason, mpe nakomeki koyanwa na mituna moye mwasi bonzenga mama Divine ameki kotuna nga mpona okoka koyeba bisika biye tokweyaki, bokoka kotombolo biso bisika tolobi malamu, bobwaka fololo mpo tokokee liboso. En tout cas napesi bino matondi mingi. Sombele suka bisanga, bolobo suka bingwele, maluku suka Kinshasa, botala wapi nakomi na suka basango ya mokomo ya lelo. Tika napesa mbote na le PDG Malou Mavoka, sponsor officiel, Serge Makila, le dragon de la monnaie, M2D Business, Fiston Ituku, oyo ya biso moko, pourquoi pas. Donc na président Darli Mongu, Balbine Ipanga, mwasi kitoko, et sans oublier Obeli la star, hein, Obeli esika aza, bambota trop, bino nyonso tout, sans oublier France Temaï. France Temaï Dissouka. Merci à tout le monde qui nous ont suivis. Merci à Docteur Dialunda Makiese Fabrice, je tiens à te saluer. Pourquoi pas à Ozengalina, Maële Sadiki, Chaton Kolo Randi, l'artiste. Pourquoi pas aussi à celui qu'on appelle Jean-Oli Keba de l'Ombre, Jésus Moulouma, le plus mignon, le plus élégant de la ville de Birmingham, Motema Mama Nipe Namoulouma Barcelone. Merci. D'ici là, portez-vous bien. On se retrouve prochainement pour le même plaisir. Au revoir. Après confinement, réouverture ya Nganda Taba chez Jonga de awa, bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Jonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko, chez Jonga 2. Weekend boza deja ya kosepela. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya defwa te, na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka ya bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs Emeli alias de Mingongo. Ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebao différence ye na Oui, frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Chez Djonga. Soki olingi osala ba reservation, obengi na ba numero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. ONG Avenir pour tous, APT en sigle. Nous vous présentons le service de nos boutiques online. Nous avons une boutique aide alimentaire et une autre boutique Easy Cash Turquie prix de gros. Dans notre boutique Easy Cash Turquie prix de gros, nous vous donnons la possibilité de faire vos commandes en ligne. Nous fonctionnons avec beaucoup de boutiques qui vendent des habits en Turquie au prix des gros. C'est pour vous faciliter de faire vos commandes au niveau de Turquie au prix des gros. Ça ne sert à rien de prendre le visa pour aller acheter les habits en Turquie. Vous pouvez donc commander à partir de notre boutique Easy Cash partout où vous y serez et ce sera le même prix et dans peu de temps, vous recevrez votre commande. Pour faire vos commandes, allez-y sur notre site web. Tapez www.easycashinternational.com. Vous trouverez les catalogues de nos articles comme habits, chaussures, etc. Et tout ce dont vous avez besoin. Ensuite, vous pouvez nous contacter à partir de nos coordonnées. Pour la boutique aide alimentaire, vous pouvez acheter des aliments pour vos familles à Kinshasa. Et l'ONG Avenir pour tous effectuera la livraison à domicile, sans condition et en toute sécurité, partout dans la ville de Kinshasa. Pour passer la commande de provisions pour vos familles, tapez www.avenirpourtouscongo.com. Vous trouverez toutes sortes d'aliments qu'on vend à Kinshasa, comme poulet, riz, farine de maïs, huile, etc. Faites votre choix d'aliments, ensuite passez au paiement. Utilisez votre carte de début ou Mastercard ou encore PayPal. Au moment de paiement, mettez l'adresse du bénéficiaire du colis à Kinshasa ou en Angola. Vous allez recevoir une notification de votre commande par votre courriel électronique. L'Avenir pour tous effectuera la livraison au dit endroit. Vous pouvez aussi envoyer de l'argent pour vos familles, vos proches ainsi que les orphelins, en Angola ou en RDC. Pour tous vos transferts d'argent ainsi que les donations, veuillez visiter notre site web. Tapez www.avenirpourtouscongo.org. Vous trouverez une note technique qui vous permettra de créer un compte pour faire vos transferts d'argent ainsi que les donations. Et ben voilà, Turquie na kati ya Kinshasa, solution ya ba Congolais emonani na kati ya Avenir pour tous. Oyekaka na Easy Cash, nayebisi bino ba même prix de gros ya Turquie ezosalema awa. Pas besoin de billets, non plus de visa. WS Prod présent la star originaire du Congo, le monstre d'amour africain, Félix Wazekwa. Monstre d'amour. Qui signe un grand retour sur la scène européenne après 10 ans d'absence. Accompagné de son groupe, Cultura PIV, ils seront à l'affiche au Centre culturel de l'Odyssée à Lyon, Pusignan. Où ils promettent d'éblouir le public et de donner un spectacle chorégraphique exceptionnel. Ça va danser! Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass.